Mbote bandeko balandi o balandaka. Émission kitoko na site pe kitoko ONG to sungana. Émission na bino to sungana. Émission ya ba mama ya ba papa ya ba responsable ya ba F majuscule na ba H majuscule. Awa sokoza na bomwana ko mekate po nzela no awa izate. Vraiment na pesi merci premièrement na Nzambe Tata et puis na réalisateur nanga waza molongani nanga Nzamba pambola e na pesi merci na couple Gaston depuis Hollande ainsi que ba na bango 4 mibale ya basi o bazo ningisa ngwende ya Hollande. Florana et Dorcas, Batrizou Nabino, mes filles chéries, c'est quand Nzamba lula à pambola bino. Na kaka na ndenge to pesana na émission yo. Mbote na bayi baloba lingala. Bonjour na bayi baloba français. Badiano na bayi baloba kisongelo na sukiwana. Tobosa na rapete, slogan na biso wa kitoko. Moini mbote. Moini to pesi yo ka mbote yo. Nzamba pambola bino ezanga votre humble servante Mama Lydie Mukadi autrement appelée mère double maman Mapasa. Vraiment bande ko balandi lelo na ngi to sungana na affaire ba pasteur. Ba pasteur na ba prophète pe et leur prophétie. Les prophètes et leur prophétie eza réalité to eza makanisi na bango. Bande ko balandi ya liboso tozo bandana nu to meka un pe ko solo la ba pasteur ba komi ko funda na parquet ba pasteur ba komi ko tiana ba poison tozo kende wapi bande ko balandi tozo suka wapi na ba pasteur ya lelo talo kwa papa na biso ya kala ba papa aidi na bala pe a son âme ba papa na biso kelani est-ce que ba papa oyo tong ba sai la nzambe. Papa Sœur Msou Bazalakati. Papa Sœur Bazalaka. Est-ce que Bazalaki na mitema oyo ba pasteur ya lelo ba komi nango? Olingi kaka yonde ozala au 32. Olingi kaka yonde batia yoka. Soki muninga msusu aye, soki o étouffé été na ko sali réputation na ye, o ko étouffé na poison, o ko étouffé na justice pona nini ba sali na Nzambe. Italato ya ben crédit ndenge e komi ebele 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 na mokili vraiment ba pasteur bozo sa biso mabe to luka kindumba to kuta ngoka pa na ba pasteur to luka divorce to kuta ngoka pa na ba pasteur to luka ba pasteur ba basi mibale to kuta ngoka pa bino to luka ba pasteur akokangisa ba bato na ba prison. To kuti ngo peka apa na bino surtout bino ba pasteur oyo boza renommé ba pasteur o bosala kombo ba pasteur wa minene bandeko ezo pesa pasi ba pasteur na ngai est-ce que boye ba ka signification ya mot pasteur nangi kana tuna est-ce que boye ba ka pasteur ela ki sini lelo na o meka un peu na boye binangai. Nazo pesa signification ya pasteur. Bino mo bandeko balandi bokota la siko na ba pasteur nyonso boyebi na onga na ebite. Soki ba critère wana nyonso eza na kati na bango. To bandi na P elaksi prophète. A elakisi ange. S elakisi sacrificateur. T elakisi témoin. E elakisi évangéliste. U elakisi unité. R elakisi rassembleur. Bandeko balandi bota na ba critère nyonso na évité Montréal et koki na ndenge ya pasteur vraiment que Dieu soit loué. Bandeko balandi bo meka ko analyser nyonso wana total la soki eza bon moyo o ba pasteur na biso ba vivaka. Lelo ba pasteur bolingo et sili. Ba pasteur ba komi ko se contredire entre eux. Tangu oya leki a lobi message boye. Mususu na tangu akoya a tpesi ba verset biblique la kisi. O wana mwini ki ba contredire ye et suka bonte ba ki ko fundana. Ba pasteur lelo ba komi ko koma ti na ba justice to komi ko landa bande ko bozo musika te ba internet surtout bino bande ko na so ya poto. Internet sinde vie na bino.
bozo tala pe bozo yé banga na cité ba komote les pères que ba kanganga o na ba na 5 na mbali na na tika ya bango nani mais tant na zolo ba bozo yé ba déjà na zolo bela ba pasteur nini tala ndenge ba musulman ba pilé biso tala ndenge ba catholique ba ndeko ba landi est-ce que so mona na TV sango mo bo eto abe mo bo aleki po na koloba mabe muninga ni sango asali. Tes conseils disent tout ça semblanté. Oh ya yé bien ou akomé la nga tine la nga pe vidéo na ou tchal pour na ou laxa bandeko ki na basango pe basalang. Yo gansi na kati basango ma beza rati ba bandeko balandi. Basango na koutou basalang ma be ya ebele ya ebele ya ebele. Basango entre eux na ba ma sœur ou na ma kambole karakouna ya mi nene. Mais jamais na si na yo kata na li solo na bus. Batu ba obeta lisolo to sango mususu obeta lisolo ya sango mususu na yo kango te mais soko en église a réveille o pasteur a otonga muninga ne pasteur même na kata bus azotonga na e pasteur azotonga muninga na e pasteur soto ke ba musulman oso yo ka ba mwalimu wana iska ba vandi ba kangisani ba mwalimu entel a fundi mwalimu entel bazala parke. Au sol, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Montréal a reçu ba verset wana na ba bande ba ndole kanase pour que botanga bo vérifier. Lelo ba pasteur ba osela isusu nzambe te ba komosela mabumu na bango. E nga na koloba ke batu ba pesi ba pasteur makambo ezaka batu apoto. Batu apoto bolingi kotinde ezaka bango ba mbongo pamba. Yango ni mbongo na bazoki na kokangisa yaka na ngoba na nzambe. Tango ba papa na biso ba idi na bala ba sela ka nzambe na ba papa na biso ba pasteur mutamba. Makamba poto ezalakate ala mbongo te ka mbongo ne offrande wana akata soki $10 soki $20 ke fungolisa dossier e simbate kota zota la famille na ezali mais depuis bato apoto babandi ko benga ka ba pasteur ko tindila ka bango ba code bino ne bato boluki bango makamba ofunda ka bato na ba parke na po akoki ko recevoir 50 appels ou tindeli ba $100 na ba $50 a se retrouver na $1,000 ya mu Fatima. Pas mon il passe et alors il faut qu'il fonde à mon ingani ou à talisier vérité mon robot il faut qu'il fonde à mais ceux qui ont dit que baso vivre quand des papa n'a biso baso qu'on vivre quand on a beau fond et maman batte qu'à la pondu à ma tembille à mon nom à passe yuana nandimité mais va fonde à naka ba pasteur beaucoup mieux qu'au commis à ben crédit et belé n'a qu'à sa moquille ba papa belé n'a pas même belé ba fandi nanda ou ba papa belé ba péki si basse n'a pas au sel parce que ba pasteur beaucoup mieux l'inga rabat sa ma balle. Maman Oazara trop attachée na pasteur wana maman na pasteur a moins takaye. Nzambe pas la rater lobi en coucou il faut ndobima na poisa abimi ça rappelle batongo na poisa. Ale souka film papa abi maman au kende sur église. Ba pasteur ba bomi mabala ka ba pasteur. Tu au moins imaginer pasteur moko boazo bana autant na communauté pour yo kanisa ngai mais bien mo bo comprendre. Pasteur wana zo ba même pour ya ba alliance eza mabi. Ko la parce que yé moko na za divorcé. À vivre en moi si donc à l'ingi ba identité et banati ya zo l'accepter plan zambe ki alliance boende nga na tina musapinanga eza li sumu eza démoniaque obi ki évangile de komo changer évangile de komo beba yesu na bele li osalo zonga wa kofuta mutu na mutu na musala na ye ba pastan o bazo mi benga ba pasta boza ba pastan bozo le ki sela biso heure bozo le ki sela bana batu ya nzambe heure mais bo yebaka. Bino basa na nzambe boko sambisa makoleka batu nyonso. Boye biango pe botanga ngo na Bible. Passé on a lekine pona lo bakia po ya alliance ezay péché vraiment. Ale tango mutu moko bo akoya na Bible pe si ba verset po contredire ake funde bakangai. Tika ka makolo wana etambola ko ke ko kangisa ka batu nzamba lola bimisa pina soki beloko moko bo euta soki wapi ka mutu kana yo mati po ke na ngo ko funde la na ba fina ngo na yo na mutu ka bo fina na pena po pe nzambe za la délivrer donc bo lingi so bo kosi biso mutu so sa bimati po ngo ko contredire parce que là où il y a des faux pasteurs il y a aussi des vrais bande ko nanga soki vrai dollar et ça faux dollar pe ça soki faux dollar donc nyo sa mo ki etambola ka mi balé.
Si y a balu kuta bazali ya solo bazali. Si y a solo tant bon les gars pas sa vérité. Bon que kangi ça bango. Makolo wana. Nzamba comme ça nous va de ba moela dans le nom de Jésus. Pour botti ka pe blanza me bazala sauver. Bon ni ka to vana na balu kuta na bino na boya ko ça. Bino moko na ba violer. Bino moko na ba senti basi ya bato. Bino moko na ba protocole no so bozo sili sa bango. Allez ce qui muta ye ko lo ba vérité yo zumbo ngono ke futa po ba kanga nzambe. Botti ka esu tu ote. Mosala nzamba solo ba kangisa na mosala nzamba lukuta. Tele makota likambo. Tozongi pa ba prophète. Lelo na YouTube bandiko balandi bozo talaka. Bato nzamba zo lobelaka, bazo nzamba zo mimanga ba ona lola. Ah Yesu. Bato nzamba zo yaka kuzoka ba ba visitera paradis. Ba contradiction na ba contradiction. Toko suka epina bango. Moussou sa pesi biso prophétie koto yo, nzamba lakisiye, mouta koukamba mboka waza li pasa. Kaka ye wana mouta ngwana, aya baluki susu, nzamba lakisiye mouta koukamba mboka za mwa mounene, ala tabali neta ba vie claire. Siko nzamba ngon akomi koza, aya mouka achandia bengi yone si masta, nou yakano yakano, eza kwa oko ma film a teyatre. Yakano te, koto ide ye linga, ifo koma boy. Pokomi si nzamba ndike yon vieux papa la fatigue avana na fauteuil. Bino ba prophète bozo lekana na YouTube pona ko ya ko tromper peuple ensemble ba message ya bino na o ya démoniaque ba message ya bino na eza ba utopie ba message ya bozo pe sa ba na nzambi wana boko mi ko se contredire bino ba to bokenda ka lola o bia lo les a combien o bino boko ma ko futa pa pa ba ko kenda ka nzambi sunga tatu ko so ba ke ko zongisa bango suite ba tika la kuna po ba ko sibiso mingi. Bon, comme il y a une contradiction, il y a un prophète. Il y a un prophète qui a dit que c'est un prophète. Pour la Bible, c'est comme si je vous banquais mon respect. Parce que la mission, c'est papa qui a dit que c'est ma maman. Il y a un prophète qui a dit que c'est un prophète. Il y a un message qui a dit. Après la prophétie, il y a un prophète qui a dit que c'est un prophète. Bon, aidez-moi à vous aider. Si on a dit que c'est un prophète, il y a un prophète qui a dit que c'est un pasteur. Botinde la ba oya solo na bi ki mission ba tola na ngonza ma ko sosolisa bango na kombo ya passer onde la pesi ba critère bo luka la ba passer na bo okuta ba critère ona na kati pe ba prophète ono selo ba komika ba prophète mo bo ibatika asuki bakata asuki te ba lion ba locks ataku ba biso ki Elina Eliza ngo ataku tango ba tango ba za ofana zamba ba ndiko na ngai prophétie moko au moins bandi ko se contredire a lobela ki oboye a songi si boye même na tango akala Jésus-Christ tango azali ko sola kana bato akala même si so mona na ne moko nzamba a lobeli mboka na ekaka une fois toute l'année mais biso prophétie comme chaque jour nzamba lobaka chaque jour c'est chaque jour que Dieu parle mais or na kala boko vana pe 4 ans nzamba lobite. Botanga ba Bible. Bozona ba Bible na mbo fongola. Bo mona ke nzamba bazali koloba ernyo sauté. Et puis oyo nga ba enseignanga yi. Pona o professeur pona mudi, il faut que ne ko assister na réunion céleste. Siko bango ba assister na réunion céleste, a fina téléphone. Nzamba ebisi nga yi, okoba la lobby, ma fina téléphone. Quand est-ce que oyo am na yeto eli mona ye e mati ke ko solola na réunion céleste pour que ba peso message a mudi. Muta zo peso professeur auto la na mwasi. Muta zo peso professeur avant na mwasi na ndako abala iti. Auto la fornication na. Mais zo peso professeur. Est-ce que muta bongo azan esprit saint ou ekenda ki kwa assister na réunion céleste pour ki ba pesa ye message pour ko transmettre peuple anzan. Ba na zambe bo la muka e botika la olala ti. Bo pesa li susu ba faux prophète na ba prophétesse nzelati. Ezan na prophétesse moka bimia sola na milimu ma ba sola na bibembi. Bien-aimé dans le Seigneur. Bible écoute zo boya ke boko ki ko solo na ba esprit te. Bible zo boya ngo. Ba verset ne ba no leka na ba na nina pendant l'émission. Bible lobi ke boko ki ko sala échange de paroles na ba esprit ma bété. Yo za na ka pona ko yebisi ko ordonner ke quitte dans ses corps et puis esprit na bimie ke. Mais lelo yo ba prophétesse ba bimie o ba zo so bo koufeli. Bo bengi ye, awe sa bino ndeko na bino lobi hein. Botana na ndaku na iloko boye bozwa mbongo bosa na ngo boye wana za mulimo na zambe tena balube za mikenji na ba bato maiza bazebola zebole banditi
yo domaine na yo prophétesse solana batu bakufa et puis bino batu poto bolimisana na benga bino bolimisa bese ina zuke na vitesse et puis bi na poto kuna bolingi batu bongo botinde la bango bakode bozo yango misala na bino komiko bebaka yango mabaya na bino komiko kota ba trouble pona ba prophétesse na ba prophète alukuta bozo tinde la bango na bino baza bato baza na droite ya kolia ba kenda rate ko assister na réunion céleste pona prophétie ya ba vie na bino. Prophète a fait une amour si peu mais na aussi imbaye côté azo peso et sakoli vraiment bande de cobalanti to la muka ba vrai chrétien bo la musa ba conscience nabino bo la musa bo arrêter là nous na ba faux prophète bo tika ba code de vanda tala combien ba misa nabino zo beba tala combien ma maman ba nabino zo banda bo bande routine ba prophète na ba mbongo. Tala combien ma biloko bo ba dossier bo kodi sa ba demande tout ça ils ont reçu te parce que prophète assis comme professeur bi il faut au selango oh ngana yebi ce que ça professeur nzambe moté mana au monde et tout ça maké na pesa offrande ya action de grâce pour na au seigneur alobi ponanga mais prophète aux ala si po eloko ngwe kokisa mato e kokisa maté il faut pesa mbongo eh nzambe nini wana nzambe ni abi bozu ya ofele bo pesa ngo bo ofele. Oh, le slogan mon robot est comme yo, l'évangile est gratuit, mais l'évangélisation c'est payant. Yo! Nan y'a ebisi bine lokoana. Bible, zo bagay ozu ya ofele, ropé sa mou ya ofele. Bananzambe to la mouka. Bananzambe komitan ou toti ke la esu sou batouana banzela, te bayer ba sarana ba mbongo na bino ya pasio yo, bo la mouke la raba 5 heures. Ba mbongo na bino na sa ma lili bozo bima, po bango na loukouta na bango ba yara ba liya kango. Non! Et comme il grand ta bana poto bo fungo la misu bana poto bo zo la toucher ce qui nzamba toucher yo netinda code pour na serviteur moko de Dieu ce qui yo ki na kati na yo conviction ezate prophète a vie a mutu ya sole za yo moko o ngana oyebisa o ngana ko bana prophétiser pour na yo nzamba lobi nzamba lobi so na makamu susu yo moko bi ke za ya ngote na ngana yo na za na prophétiser solo prophète a vie a mutu za yo moko de komolanzi o zo landa ngai. To se confie trop na batona ba komi ko sanga na esprit na biso. Ba envoie mi na ba mbongo na bino na ba professeur lukuta. Ah ba benga ngo ba beto placebo. Ba meta bino ba placebo surtout ba na poto. Ce mbongo ni zeng mama sana ngo botinda to sunga ba ofela. Olebo pesa ka ba pasta ba crétin wana bozo pili la kana ba prophétine ce qui prophétine wana ya lukuta ba tami kenji ba to ba zebola wana bozo tindela ba mbongo na bino. Banzambe bola muka banzambe bola msa conscience na bino nenge to sa l'effort éveil patriotique il faut dans l'éveil spirituel to la muka to la msa spiritualité na biso to pesa nzela isu na ba faux prophète ba mbongo na biso ba lia ngo mingi ba mbongo na biso ba lia ngo mingi na yebi ke so to chi mabolongo na se to yebi sinzambe zamba banda ko convaincre mité ma na biso na bayo ba osela nzambe na ndenga solo na ba o ba ko sela mabumu na bango. Dieu m'a dit, yo ça, zamango bozé la ikalata zozonga. Na ki ba Dieu m'a dit na bino wana, to kotala na bino mukola suka. Bande ko balandi na bandi ko chité na émission na ngai, deuxième partie émission ezali. Bana nzambe to za ka neveil patriotique, to za na na éveil spirituel. To lamuka. Mbongo na yo wana ya pasi wana mbongo na yo wana ubwakela ngunda mbongo na yo wana ko liango esuna ba pasteur alukutate ko liango esuna ba prophète alukutate o bon voix misère ba komiko ke sentaka ba leki na bino ba komiko sentaka basi na bino ba komiko sakana na ba famille na bino ba komiko ke ko funda ka basa la nzamba solo na ba mbongo na bino ya pasi ya poto bo tindela ba mbo kata bo tindela bango esuti tika nzamba pambola bino to kuten balasima.